C'est bon. Coco lit. Coco lit. Coco mbote, tu fais si mbote. Parce que bino Parce que
maman suko amoni bana noko ya mibali baza bien alingine suko bana noko mibali baya na matadi et pas donc bango bakende pa noko na boma bana bomba bana noko na boma baye pa tata mwasi na matadi na matadi na comprendre siko koko yebisa biso na mobali wakenda koko nazara na mobali tokena na poto mobali wakenda na poto Bana na ngai. Koko, toyo kite. Bana na ngai. Batinde la kope mbongo olia. Batinde la kope mbongo olia. Siko olia mbongo olia kuzwaka wapi. Lipa ola, singo sombi yona mbongo olia. Mbongo zuwa. Tango wana liye na kisasa. Natali, ndako kufute la. Nai kutambula nai kuzwaago. Ba lingi ba goma nai. Pana. Na bana ba uzala ki maganzo ba uzala kiao. Ba tu ba kuna ni msafu. Uma ni mzete ya mimi ni kuna. Ya safu. Ba goma nai tena kima ki. Ayo. Ayo. Kuminawa, sika utalaki basi, batala ngayi baseki, balugiai. Oyo, mwase, bamoni mwye. Bamoni? Bamoni mwye. Basi wana balubi, okoluka nini mama? Nalubi, nakuluka plasi yako, tunga ndako. Basike, muna ngana kwani. Ya kumuke. Mwasi mwako alivi. Kama dunia kena nangai na mbae sabini. Kwa na hiyo klasi. Na hiyo klasi. Eza lagi tuu kuma. Na pesi ma klasi. Mamama wana. Mama umususu. Alolia, ngao pena kuteka kulasi na mbayi wana. Kansi. Alolia, mamoni mbuyo. Nazui kulasi na ya. Lakini, na iye na mbayi mboka mpaya. Uwune ya mingi mingi pyaya. Lakini, na ye na kuya lodi na tamu na ye na ziba si bakate minga matiti matiti zalaki ya nyosa ya mbuwa na vanda kiawa ndio vanda kiawa na bana na yo na tamu wana na zana bana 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 ukufa ukufa wana Nazaga na mwana te. Tangu wana uzaenda mwana te, bana nyesu bakufa kitufa kia. Uzalaika yona mbali na yuka ndibwa ya kikukota. Mwana nangai, mwoko, ezaagi na leki nangai. Mbana kivanda kumbu. Mama, na yeko vwana na mama nangai.
na leki nangai, na hivu tala leki nangai. Oh, bana kukufa, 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 kukufa. Sika hoyo, ya kuvwanda te. Hale, na ye, na ba mama wala na lobi, vokati langa gilanga. Hoyo nyose, mama wana lobi, oh, yo solite. Masongi. Hale, ya wala na vwandi ya wa, masongi. Na ye kuvwanda, ba garso wana bakoni batu, bakoni minene, bakoni mayele, bakoni kutambula, balingi ngai nakuya kutala kaka batu bakukati na ngai. Na yesi baleki nanga baleki nanga balori, una baboma ka batu, nalori ya. Hata wabomi wakubona ngai te. Na ye kubwanda na ngai te. Na kena. Uyo kubwanda nana uutaka watu? Uutaka kubwanda na wafanda watu? Na wafanda tuza na kapanga. Kapanga hondi wa? Kapanga. Ne. Te wapi? Na vile. Na kile kisasa. Kisasa? Na vile? Na veni kipanga. Maleki langa balongi. Msika nenge wana ukeku vila plasi. Unanga na moni plasi. Awa nyonsu na moni plasi te. Unanga na moni plasi. Sava? Mango pe. Ole balu bate toke na kutala bate balia na gambote basali bakati na titi batu wana basali singa alivanito msanda alivanito alinazwi na san na bandi kutomba mungana. Là, il y a un côté qui est-ce que vous allez dans le quartier où? Village, Zalaki. Village, Zalaki. Ah, Zalaki. Zalaki, c'est lui. Bande, Zalaki. La basse, la banane, la bambou. Le maire Otongi, il est venu à la maison. Baby, si vous avez un qui toque ma casse, il va vous faire un kimo fort, un bang à vous. Vous allez toquer ma tata. Ma tata, ma tata. Vous allez ma tata. Ma tata, ma tata. Vous allez me faire un peu bien un jour pour l'ambipé, au pénissimoto pour l'ambipé. Si vous voulez que la naïe, la ligne est bande de vivac. La vivac, la naïe. Madame Bagafoufou, Sokoda. Azama Kitira. Si vous allez à Nini Mink, l'os est mort au Lambarango. Attends, l'os, attends. Si vous connaissez mon nos amis, nous tenons à mon accord. Autant vous n'en rendez ni. La paix de la Zala qui me boule Ming. La qui s'en a un peu de mort. Ah! Avec mon nez. Vous avez. Quand vous avez qui m'a boulé une mine qui est là. Bah, le mot qui a mon grand frère, ma mère. Alors, yo go seka. Gai, matala ki go seka. Il y a un grand frère qui est fier. Il y a un grand frère qui est fier.
bakenagi nandoki na bango tinzanga tukutu tukutu mutuka tukutu moto batindeka ngo ale etuti yonde mine longo nya satuni ninzaka oya pasu ninzaka oya epanzani epanzani Et dans ma tête, il vient de chasser. Dans ma tête. Il y a l'inza qui pensait que les gens ne sont pas longues. Attends, il m'a dit que tu es là. Pour l'année 83, tu as un haki. Tu as une prothèse. Dans l'année 83, ils sont notre matin, ils ont un congé. Tu as une prothèse, ils ont un colo. Allez. Tu as une prothèse, ils ont un colo, bien assez. Ils ont assez. Ou partout, ils ont la paix, ils ont infecté. Ils ont infectionné, ils ont infecté. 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 Donc, ma mère allait à Poto, elle a fait un match à protéger nous. Je n'ai pas de problème. Je n'ai pas de problème. Eh, mon été. Na yawa, na dokoti moana. Moana wana. Oyo, au moni bana, batoun, tu n'en as pas. Simon. Eh, na dokoti Simon, na mbibingini. Ya mbibani. Mwana ya mbwe, babu waki yangu na baba bangu. Na logoti mama mo, ayayayay. Koko nini? Na logoti mama moko, mama wana, bana na ye, bantu na ye, babu waki. Na kamati ye. Tangu wana na zunda hapo. I was in the house. No que hago me sabiso un gambo. Ale. Bam. Muana ngo aki kuzwa tata moko soda, Soda wana abuti siye bana. Misatu na ye. Muana wana kufi. Mais on m'y voulait, n'amène. Pour que son anime, n'a pas comme nom, Yaminou. Yébis en a si condé, une bande de connu, va faire que Minou n'y a pas de longue, cause avec qui fier ma casse. Vous avez qui fier, point, cause avec moi si qui toco. Y'a qui fier ma casse, Si go au lire en dénigné. Autant qu'on a rendu, n'a pas lire à Carlo, autant qu'on a rendu. Oh, fibre à Kako Melika et Kitika Kabongo. Koko siko po nini tende mo vanda limo ko ke nanga tena am de vieya ko fero vanda mo po ani oke kuta na ba camarade musuku na nte na kenda ba kenda tadi samaita si na ki para na kati basi na zana nda ko Kaz ah au moins tende aux arayons mon bosé isolé malam oke ne puno ke puno kuta ba koko pe ne ah wa pe isolé Mais Bah, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
ngai pepe na tumi sababu. Isa lako biene ba tumi sababu. Alimu kuvulu ba na biso na ba tumi sababu amu bulumi. Mais bango c'était vraiment moi c'est kuna ala te rouge noir yene mtatungiza la mingi la tungiza emi yezo sa no ya bango ba ya la rae bien emo ona sili emo bomona afanya tala nenga emo asiki do ya nenga do no wa fie bazan kwa mo bango ndo tungiza la tungiza la eh no so tungiza azani galez no sa so koli azonga neka lokola mwana mukuba c'est normal hein koko. Il le banon a souké zani pour la biso ba jeune auto zo ko la mikolo yo. Biso pe to za posa to ni pe to ko ma loko la yo. O ko ye biso ni. Na ye ni Sabina. O moni mu. O ko na mu tete. Si no ki mba mu ke na mu. Pasteur ke na mu. Ba pasteur. Ba pasteur. Ba sino kimbangu bana na ye ba mama na ye mutema na ye pete soko mutema na ye pete batu nyonso okotala bango pamba bango mpe bakotala yo pamba yangu wana na ye Sabina. Ma ye de sa moine. Opona a mouto au cabilaté. O sinim bon. Calculem bon. Oyo. Oyo na roupé sa maman. Oyo na roupé sa. Na roudian a moko. Oyo na roupé cabango. Oyo na roupé sa. Batignon soyo. Yo. Oyo mouto. Oyo yo roupé sa. Oye liete. O kabili ye 50, 20 francs a recevra na ye. O kabili ye 20 francs, ta 10 francs a recevra na ye. Na koto ko pesa yo, na pesi mwa nanga yo yo. Paske akola ki nanga te na ye liete. O wanga ni kobo na yo? Não, não, Liane Kanaïn qui peut tourner. Tout en caca. Allez. Tout en sacre. Pour tourner le jambon, Belgique, France, Tina, Allemagne. Ah, ok. Mon panier sur la Sionne. Allemagne, Allemagne, à partir de Matadi, Allemagne, en Angola, en Angola, aussi, ma bloco, en sorti à Matadi. Na mwa mke shura kumu braza wano kati hawa. Ok. Na mkoko do tambula mingi ya? Na mkoko do tambula mingi. Kuli bate. Kunde fate. Mloko mi bale wana. Ozali na angona mute malongola. Loko mi bale oyo. Ozali na angona mute ma. Loko mi bale wani rapele bise koyi bate. Kode fate. Koyi bate kode fate. Kwa siko yo de fate, soki ozimbo liate. Oda lino karabongo. Siko nde ba anu bape sa kumbo liate yo mongo. Na kadre so ya zo. Ba na inyo so yo. Na kadre so ya zo lwa odefa. Kodefa lwa odefa mo lwa ulo yaba problem. Zo odefa. Kodefa ba 300 francs ba 200 francs za odefa te. Me kodefa one defa sa 50 francs kongole. Bamo a otele me la mwepe sa mbo mwana izate lo na sanso wana. Mwa pe la pose kesyo na sanso wana bi. Kodefa ya li papo ope sa lo bi 200 francs 500 francs feri. Me o odefa ulo ka problem mo opo. Sentiment yo ti na yo odefa mbo mwa batu. Po sa lo ka mo oboe. Le moyen au foot avant sous les athées comme le problème au télématique et comme à la miroir l'état de la sanso wana.
Ok, merci beaucoup. Merci Koko Ndemo Yambaki Biso. Tosepeli Makas. Hein Koko? Tosepeli. Je vous dis un grand merci, fidèles téléspectateurs de La Réalité Quinoise. Abonnez-vous sur notre site La Réalité Quinoise. Ciao.